Amen. Thème na biso eza la parole de l'homme de Dieu. Nde thème na biso. Malobo nga na maloba. Ndezo ko engager nzambe. Ndezo chali pambuli na tongo lelo. Ato boyino ko ndima. Mutu azo ndima ndeke salamela ye. Amen. Yo ato boyi problème ezate. Mais oyo akocha foi, akopesa confiance na nga na zoloba, ndezo salama na vie na ye. Amen. La parole de l'homme de Dieu. Okoki ko bunda, obundi. Oluki nzambe ozozwa te. Mais il faut bien supérieur au akoko ya lobi maloba po salema. Amen. Ana lukaki nzambe azozwa te, mais il a fallu un jour Elia yebisaye oyo lobi ekokisama. Amen. Musala to sali na semaine oyo lelo ezokokisama na kombo na Yesu. Amen. Amen. Tellement likolo. Nombre chapitre 22 papa. To bandi sikolo. Nombre chapitre 22 premier verset tozokita tina 6. Tangela biso ko bande ko bazwa moyo. Nombre chapitre 22 verset 1 à 6. Bible Bana Israël bakendaki et ils campèrent dans la plaine de Moab. Baye ko chaka na bango esika kofanda otangomba ya Moab au-delà de Jourdain vis-à-vis de Jéricho. Pembeni ya Jourdain vis-à-vis ya Jéricho. Amen. Amen. Papa ngayo. Hein? Azoya azolonga banzela nyoso azoya. Ndaye ko koma place moko roi Balak. Mukonza Moab tanga moni makamu nyoso Israël ezo sala. Tanga moni yango. Bible zolo banini. Il fut très effrayant. Epesi ye kobanga. Yo zo banga nini? Yo na bango problème te. Israël azana nzela zo kende pa koma na Kana. So yo ruo zo bangela nini? Il fut saisi d'une terreur en face des enfants d'Israël. Et tu bango kobanga makasi pourquoi? Moab dit aux anciens des mendiants. Nde azoke no yebisa bampaka mandia boye. Cette multitude va dévorer tout ce que nous appartient. Ah, omoni tina roi bangaki. Ayebi ndenge Israël a conquérir. Azobeta ndenge azoyaka bisope. Asani, aotanda bisope kana se akobeta biso. Nde pesi ko bang. Omoni oteka na yo yaka na concurrence na mutu na wenzeka. Mais lokola yo zoteka mingi. Nezu ezobota na pembeni. Yesu ka yeka na biloko ne, yende mutu osani. Akoteka biso awa, moyeba mona biso ezati. Nde mutema mabeba mone nako. Na mutu bazo mone na mutema mabeba, alingi prière te. Oh, alingi prière te. Bandeko. Na utoteka, na lembi, na kende su église. Na on peut maire nini, pour le bien que nous teka. Énergie à côté ka uta na prière. Amen. On va l'énergie à 5 heures. Ok, nous teka bien. Et où t'es 17h, 19h dans l'église. Amen. Ce qu'on lingi quoi vos énergies à wate. Lobby, on refait des blocs de fin d'état là. Amen. Ndé loko bandimi babo sana. Bandimi balingi prière. Te, ya zomo na kopi nda kendende liboso. Mais énergie à kopi wane za prière. C'est Dieu. Vraiment. Apesa kana momo boza kolala ya sa pesi na ba oya ye. Amen. Soko za ye. Ngana kobanga pona kenoteka. Soki ngana komi je prends possession ya siko na komeli pona sala musala na ngai. Ndenge na za so na kotsa tana zo ka shero. Prière na ngai ngwana. Na zo so kibokonzi nyonso na temps epesa melinga. Mo temps ne na oteya. Na o dominer likola nyonso na kombo na Yesu. Amen. Na lobi na suppossession. Da tabo zaki na manœuvre ya nguna ngana sina suppossession oya ngana osala fo le ka bien. Amen. Donc erreur bo sali ezaka tambo pesinga. Loko bo pesinga so za 20 minutes 10 minutes ngana suki bo konzi likola place 1. Na sala onza mba pesanga. Oya ngeke le ka bien. Soki ba mususu ba ko jouer mais oya ngeke le ka bien pour j'ai pris possession na kombo na Yesu. Siko ngana ko banga pona okenoteka. Jamais. Nebi ke tona ko koma si je prie. Zamba yo kakangai bato sengaki ba ya bakuya. Amen. Wana za solo. Biso dolala ka ba veiller. Olali veiller ko la pambola. Olali veiller olamuki. Vraiment. 3 heures. Vraiment. Okate bolali muke. Mais 6 heures osana foran ozoke lokumba. Na olala pete. Wana za solo. Na kufi pete. Amen. Zamba pambola, merci. Na kufi pete. Wawa. Mais ce que yo sali yango alali ka veiller mbala moko. Journée mobimba bilala na bilala on a kokatende na sabole mto akina veiller le veiller ndi ngambo nzoto ba edika kango amen okoyeba edike nzoto ne mesani na via prière ya ba veiller amen vraiment
Vraiment. Donc veuillez bangi ça pour le soutenir. Amen. Yo mo se bana comme ta 21 na la nga muketon to bana 0 et 30 na koka 5 heures pe na okene musala. Amen. Merci. C'est faisable. Nzoto ba edika kango. Boko ba edika nzoto no chaque tongo kota ka toilette et mesani pe bongo. Chaque tongo ba no salo yoki yango moko se charger. Izo senga yo kota toilette. Amen. Pona ni oso mesani ça. Amen. C'est un organisme. Et pas mesani ça kango. Vraiment. Na lobike batu mususu bazoyo keloka zuwa oyo soko telemi obandi koteka. Oyebero ke sala ka batu er moko lo lendo asoma na prière yate. Étoile nzamba cha nde étoile nde er mon pe bota kama kama. Amen. Omona ta muta osambela te momona étoile ni misaka ebi misaka mutu ata ba botole momona yali mo ebimisi su mutu aswi ata ba botole mona yali mo ebimisi mutu pona étoile oyo asa nango akokende wenza moni azoteka pe zo simba mais kokende liboso eza te. Amen. Pona nini énergie okoko sunga étoile ya appuyer étoile ozozanga ngo etango ozozanga ngo okende liboso te. Amen. Lelo na opambola. Amen. Na solo ba la parole de l'homme de Dieu. Malobo ngam na oloba. Amen. Yo banga kaka oya noko na bino. Soka la telo eko komela yo. Ngasiko pe na ola kelo pe koma. Amen. Na zoloba na tongwawa. Ndenge to clôturer lelo. Vraiment. Ozo tambola siko na bénédiction. Amen. Longola ba idée ya passe ya malédiction tambola. Vraiment. Vraiment expliquer na ozo. Amen. Vraiment. Ngana o réussir. Amen. Ngana o simba. Amen. Atana moni compliqué. Ngana o keneli. Amen. Esprit o tambola nango semaine onde tozo ban ya ngoyi. Amen. Yesu Kristo maboko. Asoyebisa bancien. Ah! Tomoni tantino oyo. Ndenge ya bando yo teka bando dominer biso hein. Balingi so balukelo problème po mesano elongwaka wana. Turo bakosi. Bakosi. Nazolo baturo yo. Bakosi. Na tango ka ba otelema po basala loka bongo. Nzamba sokutana ba. Amen. Bakoswana ba yoko fundana. Amen. Na lobi bakoswana ba yoko fundana na kombo na Yesu. Turo yo nzamba otika bango lisusu. Te. Ozozo soutien maloba musai na nzamba. Amen. Akia yokana ke bato nyonso ba dévorer biso. Babanga nde biso boye, ba yebi ke to écraser ka bango. Oui. Le Seigneur a le bas qui te veut écraser mouton nini, ya nyoka. Ba yebi ke biso to écraser ka bango na kombo na Yesu. Amen. Si ba soke ne ko luka soutien. Soutien soko luka zani toke papa. Il envoya des messagers auprès de Balaam. Atindi batu pa Balaam. Qui est Balaam? Balaam est Moussa Nanzam. Balaam c'est moi. Amen. Roi a otinda batu pa nani pa Balaam. Est-ce que atindi batu pa ko luka mbongo? Balaam ane na mbongo te. Mais Balaam a pouvoir. Ce ka lobi aussi mako. Amen. Ane na mbongo te. Mendenga olobaka na tongwa. Ce qui libala aussi mbango. Amen. Ataba boya bino bobala na église awa. Toza na pouvoir au Moïse azaki nango. Ce ka lobi ribene vive, tu vis. Amen. Ce ka lobi réussir, on réussit. Amen. Ce qu'on zanga qui soutient que mutoko lobero maloba zate. Kako baloba na famille de pesaka. Le loza na soutien église. Amen. Tozo pambolo na kombo na Yesu. Amen. Kanga makomi papa, toke. Vraiment, nzamba pambola. Il envoya des messagers auprès de Balaam. Atindi batu baya kokutana na mosala nzambe. Pétor sur le fleuve. Ah, là si mosala nzambe azalaki. Dans le pays des fils de son peuple. Toke papa. Afin de l'appeler. Babenga ye, bayebise boye malemi. Voici un peuple sorti d'Égypte. Tala, peuple moka bimi na Égypte osuka na sisi wana. Couvre la surface de la terre. Azozipa mabele nyonso s'il vous plaît. Et ils habitent Balakoyo. de moi. Balako ndi azaki pe prophète. Comment solo ba voici un peuple sorti d'Égypte, il couvre toute la terre. Amoni na kondeni. Bandoki bamona. Amen. Tolobele ke toi là. Ya Yesu bamona ki on pa ba mage. Ba yeti ba ya ko adorer ngo. Siko ya bino tongo bamona ka. Ba ya ka ko adorer to ba ya ka ko botola. Okanisi kanzamba ningaka obima mutu pamba boy. Mais ya bino tongo bamona ki on ba ta famille. Ba ya ka ko kuma mela, ba ya ka ko tombola to ba ya ka ko botola. Nde problème na biso ya ngwana. So awa balaka za roi. Azoluka soutien et pas mutu na nzambe. Bon mon ngo. Mais yoka soloba, je vois un peuple qui couvre toute la terre. Ya moni ngondeni. Amoni ngondeni. Amen. Na somo le peuple va couvrir toute la terre. Yaka ayosani. Viens, je te prie, maudis-moi ce peuple. Na yoki biente. Omeli maloba. Alobi nini? Viens, je te prie. Hein? Yaka na bondeli yo. Yaka na bondeli yo.
Maudis-moi ce peuple, je te prie. Oyebi na tonga lelo na ye koloba maloba. Amen. Na zoloba maloba na tonga. Amen. Na koloba na deux volets. Premier volet, na zoke ne ko maudire mutu nyonso atelema na parcours la vie na yo. Amen. Na lobi azala mwasi na yo, azala bana yo boti, azala mubali, azala ndeko, azala papa boti yo. Na tonga lelo na zo maudire ye na kombo na Yesu Kristo. Soki atelema ke bino bokoko réussir te. Na tonga lelo zo soutien église. Na zo maudire ye na kombo na Yesu Kristo. Na lobi na koloba na deux volets. Bola liboso na zo maudire mutu nyonso atelema na vie na yo. Mutu nyonso atelema ka a maudire yo. Église so maudire ye. Oyebi pourquoi zo maudire? Yoka Zoloba. Maudis-moi ce peuple peut-être na osani. Na koki kolonga bango. C'est pour dire quoi? Dans mon malédiction ezali likolo mutu aza faible. Malédiction ça qu'on affaiblir yo. Les autres ça que bon réussir te bon que ne liboso te pour ni malédiction zo peser. Nde loko roi balaka saki nango. Ça zo yebisa. Balam comme prophète yaka maudire ngai. Peut-être que vous pouvez faire force. Na tongo lelo, toza na poso to pesa yo force na prière na yo. C'est-à-dire ndenge ko no tout na kana biso. Et ça que prière na biso longisa kayo. Ko longisa yo yango to pesa soutien na biso. Soutien tongo lelo na so maudire. Soki papa na bina yebi likambo na vie na yo. Na bebi simsalane na kombo na Yesu Kristo. Amen. Na zo ba soki za na mutu achaka loboko na vie na zo sala l'étoile na yo. Lelo na panzango. Amen. Na zo bebi sango. Amen. Soki basala congé, je wane bebi. Amen. Na zo basoki bayiba ke loko nazo botola kola pambola yo nazo botola loko nyonso bayiba bazozo perte na kana bango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mosane amodisa 42 enfants des ours babima na kati na zamba balia 42 enfants bona nini baso tumbola ye muteli bandi mata atelema lima batu bakufa na famille. Amen. Kaka ndenge na so ko engager nzamba c'est la parole de l'homme de Dieu. Amen. Na lobi nzamba loba musali na nzamba ndenge na so maudire mutu nyonso aza derrière ta vie. Omoni mutu nyonso kanisaka salo mabe azozo problème na Yesu. Amen. Na sa ko engager Yesu. Amen. Na tango nyonso akoluka telema po asala likambo azokutana na likofi ya Yesu. Amen. Soka yiba mbongo esongela yo. Amen. Yango na biso semaine oyo bongisa makanisi na yo. Amen. Soko koka secret fanda poso misikrome. Amen. Et cette bango secret somba secret médico. Et c'est petit sami. Yo faut ça kama yalo. Osomi pe secret. Na labine mutu nyonso yebi kama na vie na yo. Na za ko affaiblir bango. Obi pourquoi tu ça affaiblir bango? Pour peso force. Amen. Pierre a tellement le Ananias na Safira bosani boy. Bozo comprendre que na mutu na nzamba. Kana batu wato kunda mobali no bango. Yo pozo sani. Ozo kufa. Akoya kitu akufite. Akufa ki pona nini? Nzamba mutu alobaki. Po mutu na nzamba saini. Alobaki. Po mutu na nzamba lobi esalemi. Église il faut apprendre koyeba na ko considérer maloba basani na nzamba. Amen. Arrêtez ya komesana na biso. Makambo na solo beza vie et esprit. Na ça ko affaiblir pouvoir de sa famille. Beaucoup oza bobima na famille ke batu ko ke liboso te. L'église s'engage. Amen. Bible solo moko ta yaki pa Yesu tikala bongo. Amen. Okotika la bonité. Amen. Oso koti na famille mususu. Amen. Oso bebisa alliance na bango na kombo na Yesu Kristo. Olilia kwa na bango neti na Egypte na kombo na Yesu. Amen. Azala na pouvoir na komono lisusu. Amen. Bakoka lisusu komona yote. Amen. Tanga Bible solo bani. Je sais que peut-être ainsi pourrais-je le battre. Ce qu'on dit, et la chasserai-je du pays. Je sais que celui que tu bénis. Je sais que celui que tu bénis est béni. Balaki mo pagano. Ah, yango nzamba lobi. Papa yemba olekela biso mayele. Na makasi. Ba kompona kama koleka même église. Vraiment. Azono bake? Vraiment. Na yembe ke yo za mutu na nzamba. Vraiment. Na ba mbongo na roi. Mais na bengi yo. Pour ça, pouvoir moko. Pas tout na force. Pour force na bango ne beba, il faut yo lobelo comme que fini ka bango. Ce qu'on supplie qui bango baza affaibli, peut-être la ko longa bango. Parce que je sais que ce que toi tu bénis est béni, ce que toi tu maudis est maudit. Mutu na nzamba soka pamboli yo o pambola. Amen. Soka maudiri yo posa nini o maudit.
na bandaki na vola liboso kosani ya komodiri mutu nyonso ya komodiri bitumba nyonso sata na bitumba nyonso atelemaka nango na modiri yango na ntongo lelo na kombo na Yesu Kristo ate telemi ndenge nini ezala escalier ezopermettre oyo mata na modiri yango mais basoloba chaque tu bénis aussi est béni siko faut tosani to bénir yo amen Ézéchiel chapitre 37 yes auto freiner misala na bango de tufango ce qui doit se commodir bango auto pesa au force go longa na ba prière non ce que nous devons te bénir. La main de l'Éternel fut sur moi. La main de l'Éternel fut sur moi. Fut sur qui? Sur Ézéchias. Yendenan. Yemosai Nanzam. Qui peut maudire et qui peut bénir? Celui qui peut maudire et bénir, c'est celui à qui la main de l'Éternel est sur lui. Amen. Et la main de l'Éternel était sur Ézéchias. La main de l'Éternel était sur Balaam. Et ce matin aussi, la main de l'Éternel est sur Balaam. Amen. Oh, on a solo besoin pour qui ça marche. Amen. Dans ce niveau, comprendre que peut s'en confiance. Vraiment. Oh, on a solo besoin salé. Amen. La main de l'Éternel est sur moi. On est la première option. C'est-à-dire, celui qui peut maudire et bénir, c'est celui à qui la main de l'Éternel est sur lui. Et ce matin, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ce matin, nous allons bénir yo. Le corps est tout maudire. Oh, ezaki bitumba na bango. Siko tozonga to pambola yo. Le kola loboko na Nzambe ezali ko na ngai. Ce matin nous sommes besoin salema bando kita siko. Après le boko na Nzambe ezali ko na ngai. Le kola loboko na Nzambe ezali ko na ngai. Bible kité sur bani. L'Éternel me transporta en esprit. Et Méminani. Et Méminani, s'il vous plaît. Et Mémi Moussala Nzambe. Ngapé ce matin, l'Éternel m'a transporté de chez moi. Pour me manganer siko. C'est-à-dire, à me manganer siko pour nasani. Naya kosala constat. Constat yanin. Naya kosala constat. Ya makamuni ne sana vie na yo. Amen. Asolo ba l'esprit de l'Éternel me transporta. Il me fit passer auprès de... L'esprit de l'Éternel me transporta. Et m'a déposé au milieu... Ayeko déposé ngai. Ayeko déposé ngai na milieu ya vallée. Vallée ni. Lupwa kumoko. Ndenge molimo Nzambe meminga lelo na kosala constat. Nazo sala constat na kati ya vie na yo. Nzamba meminga na esprit. Na constater que dans ta vie, bobibeli na famille moko. Wana kati ya lubwa. Amen. Batu babongaka te. Obala. Obalate, osana kata lubwa, ya lubwa ku. Osana kata libulu esengeli basani, ba benda. Ndio moni lelo na tonga lelo to benda yo. Yo zui esengo po kimele panza. Amen. Ba to famille ba kimeli te ko kanisa te ke ndongo lobaka, singa nyosa famille na kata ndeko nanga na boye ekatana. Est-ce que yaza osangaje na makamasa? Jamais. Yo bundande oya yo. Ndengo osana kata église, bundande singa nyosa ni ekatana. Bango bali osambela tete au lobby eza inutile vraiment singeke katana collectivement te ke zubiso na famille ndenga na telemi katani papa non eke katana kaka na moto ya komi pesa pa Nzambe ndenga yo eke katana bakutike makamba famille bango batikali nango mais yo sali nini obimani ko libanda bona ni oyo lukinza mbaka tango azolo ba esprit na Nzambe meminga bona constater que bozana lubwaku babwaka bino na libulu bozali po bimande passe ato grimper muke osel muki o grimper muke mayango liko ma potopote kitaka na kati omono patino ko elisusu mais nani akobimisa yo Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Ndazo bimiso na musalo osito bandi ke soki bato bako comme ça loboko likolo te yo mona ka ozomata ngomba memo yobima ezate na tongo lelo Yesu asobimisa yo. Amen. Na lobi na tongo lelo na masima monoko maloba musani na Nzambe ozosani ozobima. Nzamba azana sima maloba basende pasani. Tetera na Yesu Kristo mapoma. L'esprit a même dans mon livre pour na constater que ta situation est bonne et ça paie malamu il lui faut sanito benda qui passer auprès d'eux aye ale kisinga pembeni ya mikuwa eza na bato nyonso ekauka bakta ba peso $100 au mona koko bunda na sawana zo bunda nango rien ne marche et loko mo ke simba mais on sait que se retrouver que zo tek
Matotek, elongi nozo. Eloma longi zate. Et aka poko oswika eloko oli esili. Ozani. Oza yo okokapelo kata mbongo somba elamba ola. Super. Omona ndo okwe. Meka. Vraiment. Meka kana fono zana osombe loko omeka. Meka. Ato meki ba makele mbezo sim. Sari zana ba osuma mususu ekauka. Nende sola na tebe. Soka bazombe ba mutu nzambe tanga hotel abino. Bato basa okauka. Kola pambolo mama. Kola pambolo. Azokuta ke bato ato sene fo. Ato saini okauka. Mais est-ce qu'il y a une église pour tika la bongo? Non. Jamais. Bato ba osunga biso zabino. Awa nzamba lobi ke église elongwa. Église eza esala ka marche. Amen. Église eza balko mwana botami, angulumi, abando tambola, abando koma mukolo, abando ken. Église koko bande sika moko. Bomoni monde tsaki dans le vide, on dit ezaki ba je ya bana mikie, après no bipe le saini. Elongwe, emati, ekei, okomo beta lisolo, e banaka pa na biso, e banaka pa na bino, mais yo bénéficier na ngote. Et na lobi mabe. Amen. Amen. Na lobi mabe. E banaka pa na bino, mais yo bénéficier na ngo, jamais. On comprenait ki telo ko mga molimo ezotambola wana. Amen. Ya pas ces années. Ozaka ndoki? Na soki nozaka ndoki? Bon, olingo sambela te pona. Na ba pasi nyoso yo somon. Olingo sambela te pona. Na lobi ba pasi yo somon. De fomo no kanga mi panzi. Na kufie manolo ka basala nzamba. Soko yo ki bien. Olinga glisse te pona. Amen. Et voici. Ezana batu bakauka. Si kon nzamba memi musana nzamba, il me transportait dans l'église place ngala zala. Aye na ngasko pa na bino. Habita na bateau. Est-ce que bako réussir? C'est ça non? Est-ce que mi kuwe ko zo sibo mo? Musana nzamba zo songisa. Oh. J'ai confiance en nzamba. Ne baza. Nani alobi ke yako bonga te? Asa na église. Ah bonga. Amen. Amen. Biso to sako se disposer ka musala nde ba pesi biso prophète ndinga pesi message nzamba. To disposer ka ba programme pona bango. Oya komi kotisa. Ah bonga. Amen. Oya kondima to landela ye e ko changer. Amen. Oh, to landela ba to sa no hôpital ba son de sota. Babika papa. Ya yonde suka ye so le marango. Jamais. Yonde alobaki ke mutu wana na okoka ete ye azabe na sukisa. Tandis que yemtakela yo. Oh. Kobangelo côté. Yonde se disposer. En Josué à Daniel, dès le premier jour que tu as eu à cœur de t'humilier et de chercher la face de l'Éternel, Zambaza qui est favorable à ça Yandolaki. Amen. Vraiment. C'est-à-dire quand l'église est soit option, bami kiti si babi kete lukanzam. Nzamba yaka mbala moko pasani. Akutana na bango. Église ne comprend pas ngote. Mais ça la kana obstacle était le maka pour empêcher payo. Faut nzambe te. Pour nzamba yé na retard na ba vie na biso. Famille de mutebandaki na biso, aboti biso, apesi biso makela na bango, nzambe mutapesa bango pouvoir wana. Moi to changer ngo ezate. Yo ko ndimela nzambe ka lelo. Siko aye na retard. Il faut bosala musala moko na nzambe ke sala ke a déloger bitumbo ezana vie na bino. Amen. Ko kanisa te ke yo suki. Nana biso ke yo balade. Soki babala kate na famille, yo soko liki yo soko bala. Amen. Voilà ça. Et le kopeke boma yo ezate. Yo soko kata singoni katani bosani tobal. Soki biso bato dirige bino na bala. Na zo réussir na makambo na osala. Bongo yo muto so ne sikondo ko bala te. O bala. Mais Bible sur bandone ce qu'on a. Amen. Mais ngana sana libala. Yo so yo sana libala te. Okanisi libala kotote. Kaka ndé na zo sambelelo libala so kota. Amen. Soki ya famille ba longola mais ya église ba ko longola. Kini église eni ko ba ke ya nzambe. Ba mekaka ba bundisa Joseph. Est-ce ba longola ke lo nzamba cha? Jamais. Oyo biso to tana tongwa mutako longola ngwa zati. Amen. Azo tuna mosala nzambe. Mosala nzambe yo mtozo kam. Est-ce que ça na confiance que bato ba ko réussir? Mutuna nzamba zo répondre. Mais oui nzambe yo yebi ke ba réussir lo tuna ngapona ni. Nenga no tia bino na courage na yebi ke bozawana pour réussir. Amen. Na hésitation telle au monde. Amen. Na yebi que vous êtes là pour la réussite. Amen. Il suffit yo kanga. Il suffit yo ko yo Moïse azoloba. Nde oko comprendre que bo bima na Égypte. Ce ko bo yo ka Moïse. Okufa na désert. Jacob pas bon matin. Wawa. Bakoloba jeune yo yo kate. Balobi bo pesa bo fan yo pesa te. Balobi ka madini yo ko pesa te. Finalement lingi Joseph Moïse alobani. Longola bila papa sokolo, ndépression lingaka. Pour ya bien ba yo biso lingi ko sala. Je so lingi ni to sokola yo.
to bakolo mafuta awa bakolo mafuta te soko ke na basi bakolo mafuta ozali kayabu bakalinga na omelette basala awa bakolo mafuta te ko mafuta ezalaka te mafuta na biso ya ka Saint Esprit bato basaka biloko wana eza idolâtrie amen omona nzambe te Nata somo masolana amen soko kutika ko mai sala boy so mafuta eza Yesu te Yesu na minute aza esprit aza Saint Esprit au sambela quand tu dis Seigneur c'est ça entrer en contact avec Dieu Wow ozana mulanga mafuta kende kalinga na ngomaki oh ndena so baba sana ndako kende kalinga maki salela ngonyonso sili sango et puis ko kenda kan surprise wana te ngana yebi bat alanda mwasi na église songolo azaki mwana nga église musala nza alandi fi moko fi na église ya biso ezaka na limité pa alandi mwana mwasi na bakoti na kati ya église a cause ya bolingoti aye pa so landa ka mwana mwasi bakota na église wana pa ekomi moma moko boye likamba oui d'onction bimisa oui d'onction bakristo ba bimisi yaza na moto basambe pa mela bakola nzoto mela Yesu asa na ngote aso obligé ba pesa ya muta mela ayisinga père na mela margengai na bimana fatsala mwana wana ngai meyo mela kasibana to kenga na logique même na bible zaki ke to pakola siko ya yo komi o mela ndenge ni omonite ke ezaki ndoki tango bozo invoquer wana oyebe esprit ne sokota na kati eloko nyonso bozo ça les a sans parole de Dieu automatiquement Satan s'investir na kati amen nous sommes na esprit zo siloté yo mela kama mafuta yo pakola mafuta makasi na biso za to sambela na mafuta pe koma na nguya mais munoko na ngande mute komisi mafuta na nguya so munoko na ngande ko lo maloba te pesa na vina amen vraiment ezate ke ngamu na yebi na mafuta yo moko bimisa wi d'olive na yo ozo sambela ngo na osambela ngo ekoma na nguya mais c'est que ce que ngamu na komisa na nguya c'est que ndasa capable pe na nguya na ngamu na misambela amen pour moi ko sa ko so nyamu tatanga ta classe mukete amen est-ce que ça me doit se comprendre comment on consomme ma bébé parce qu'on consomme makasi pourquoi et puis on andima ngo bambu le pelé le long de comprendre que bakosanga bakosako pour composition nango et koka pete ndenge bible senga amen que nous talangons dans Exode chapitre 30 verset 22-33 que nous talangons au moins makambo za kuna basangisaka esa huile d'olive na biloko belé ba tomate aromatique ainsi de suite biloko belé saka huile d'olive te huile d'olive fait partie il y a mélange il y a biloko wana nyonso siko kuti bato ba osala ngo nan o ba finga ka Yesu bato ba osala ngo ba finga ka Yesu siko bino ba kosa biloko muta finga Yesu nde bosongo bolobi et comme Yesu parce que quand vous voulez parler de l'huile d'onction c'est ça Jésus le Saint-Esprit dans le Nouveau Testament c'est le Saint-Esprit c'est lui Jésus maintenant vous parlez de l'huile d'onction outi panani pas muta assemble ka Yesu ta finga ka Yesu obimika na porte boye tipo na teka ba cigarette aoteka pe ma huile d'olive ne wana osomi ne pa na ye alors continue ngo après bando pakola liboma idolâtrie ba idolâtre ne so ba omona nzambe jamais ondenga moko na bato lo baka chapeler ondenga moko na bango bosa ba idolâtre bokota lo la te makambo nzambe za le Saint-Esprit c'est l'esprit oui les alaki ombre ya makambo ezoya na réalité tout na Saint-Esprit kokani sa te po église na bino botonga ezala nzambe te soko ke l'église mna okuta ba pasteur basi baza na bible pasteur moi ça sera jamais dans l'Ancien Testament et Nouveau Testament, pasteur et église, au camp église, moi ça zalaka. Si ko bino balobi ba ame na bino ba kutuna ngo pananga. Sadi nganzamba benginga et bimisi ba ndiminyo so na sima, nzamba ba ndiko juger biso pambola biso pesa biso bénédiction. Si ko yenzamba yebi na église ba sala nzambe te. Bino ba kemo kangami na église pa na ye. Nzamba obenga ye. Nzamba yebi ke yeba za mwana pa mutu moko songolo. Mais yami bimisa tata quelque part. Nzamba obenga pa tu na compte ba ndimi. Si ko soba obenga yete po batuna yebongo bino bato za simana yebo saini soki to lobby biso to na l'église à mikie to na mbongo te bango batonga monde ba tonga ko tonga ndeni to sana mbongo lokwa ba musulman ba chrétien bana mbongo ndeni ba musulman jamais siko ngolo ba ke bango mbana nzamba siko tali bango mi parler ba lobi Ismaël dio kende bo zo mbongo mais yo
Ismaël Isaac Fabotama makamanzambe tikalinde kotoyo mais yake na OPCP mbongo mais ba on so bana nani ya Abraham bonzambe tikala côté Isaac mbongo ekenda côté abatuana discussion silite on reconnaître Abraham Abraham abota nani Ismaël abota pe nani Isaac siko bonzambe tikala wapi bapesa banani mbongo siko nzambe aza kotoyo bino bozana nzambe nini kuna Debe siliti. Deba. Ata leki na TV pa zakana mbongo. O mutana leka kalata nini wa ya pembe wana. Ata leki tonito debate nini. Yo zo reconnaître Abraham. Ouais, azape na kata Korana bino. Ouais, azaki tata nani? Tata liso nani? Siko tango nzamba bengani yo na kende. Alobaki apesi promesse nini? Koto apesi promesse nini? Siko bonzambe tikala wapi? Yos kotango kuno kuta nzambe ni. Kotango yake Abraham atikali koto azobota Isaac abotami Abraham continue na mwana naye Abraham oluka nenga balela ka Isaac tu konsona nzambe siko kuna nzambe ni na kena kuta naye. Debe c'est ça wana. Didier c'est debe ça wana. Makambo kaboni wana. Neto sola na debe. Boye ba makambo nzambe ya propre. Nde yango ke tindo pesa confiance place aux alliés que to sala makamba propre teza ya mabe. C'est ça la connaissance de la parole de Dieu. Tanga papa le grossis. Est-ce que bato bakoko zwali susu bomoy musala nzamba lobi oui. J'ai confiance pour yebo nzambe oyebi amo. Des fois nzamba tala ka pe mutu na nzambe ndenga zo bimela makambo. Est-ce yemo kaza na silence ke na osala. To yemo kaza na ba doute que nzambe ndi azo ki payer et contacta na ministère. Mais tu le sais, Seigneur. Qui ça les matoke, papa? Il m'a dit. Alors, Biboy. Prophétise sur ces eaux. Prophétise sur ces eaux. Quand on dit prophétise sur ces eaux, prophétiser, c'est parler de la part de l'Éternel. Hein? Amen. Nous avons une responsabilité et pas Moutounan Nzambe. On dit prophétise sur ces eaux. Loba, Mikoua, Osangana. Loba. Baner ebota loba salaboy menzambe yonde mutokela biloko loba ka ekota na nzoto nzamba bité nga koka loba pamba te yonde ozana mukumbo loba po esalema yonde mutu na nganza nganza même na ponio na pesio mukumba oyo peso confiance à ses serviteurs ils vont réussir amen et pas na nganzambe bakokemba baza makasi po balemba te mais pas na yo mutu na nzambe et que ça la ke pesa bango réussite nazo peso réussite na le bas de la part de l'Éternel. Ça même tu peux mandat. Si on a beau y prophète André. Nazi ango pe nazo loba. Nazo pambola mutu moko. Amen. Soko bimba na famille batu babonga kate na tongwa na bobusi. Amen. Nazo loba esengwe landa vina. Amen. Nazo loba ngona kombo na Yesu. Amen. Na kombo na ngate. Soko ba loko kombo tate ba kosi. Ba kosi. Bana ba utaka panzambe. Soki nzamba décider lelo na sima maloba musana nzambe azochamwana. Akabo sangisi nzoto 3 jours passés. Nzamba koko récupérer ba wana déjà. Avant que c'est mon Ana motimana misusu ana kianze mite. Amen. Na mayele na ngana yebike na sale loko te. Mais nzamba zo revela batu musuka pesinga mwana. O senti pe moi ça comme na semgabi. Biso basala nzambe za problème. C'est que nana place au kimela te. Nzambe so alingika na bota ako récupérer ta o esesala maki dans 2 semaines. A récupérer mon kata nzoto mama pesa musuvi. Na tongwa lelo. Oyo nyo sese le kati panezo afi. Est-ce que na kombo na Yesu? Ya lobi a chaque sali soute. Ya lobi na tongwa lelo na koloba na bien volé. Voilà ni bossa za ki akomodi. Batunyo so batema kali bosso no peut peso pour fox a volonga. De nazo benir yo. Ce que balba kato simimbongo et que ça le côté na tongwa lelo. Na combo na Yesu Christo. Qui me sauve l'argent de pas tout. Moi comme facile de vivre la bala, yo pozo bala. Yo zo sali pambo lié église. Ce que ma papa na biso ba bangi ko pambo la biso te. Mo zu bénédiction église. L'église tozo pambo la yo. Makamba voyage fongwama. Bisolo na bakata kala kala zonga. Bénédiction balaka kala kala zonga.
bonga. Ce qui va bloquer bandoto na fongoli yango. Il faut tambola na vision. Ce qui va envelopper qui yona so tumbela mbawana. Ce qui va kanga maboko na sikisi yango. Bakole fongoma. Bokenda liboso. Bonga. C'est la bénédiction. C'est la parole de l'homme et de Dieu. Mutunya sabusangi na tongwa lelo. Faut kuta siko changement. Amen. Nous allons pas merci. Amen. Tellement les colotos belle la Sainte-Esprit.